Mbote ndeko journaliste. Ouais, ça va. Tozaka na système kaka ya ndenge mokonzi ya mboka azali bana ya mboka po ete abongisa diplomatie ya mboka ekolo Congo. Batondo mingi toko ko base ko ba matata mpono ndenge mwana mboka Bruno Tshibala sala qui déclaration ya koloba ete soki lelo ba contestation ezali partout, c'est parce que ezali ba conséquence ya kozwa directeur ya cabinet lokola Vital Kamerhe kutya pembeni ya mokonzi ya mboka. Wana oyebi ndeko na koyebisa yo nano ye moko Bruno Tshibala bila na ye nano na niveau ya primature bila na eza ndenge eza négatif eza positif te. Est-ce que Bruno Tshibala yende à cause de l'exemple vraiment autocolanda penda exemple que non te to un exemple Bruno Tshibala par rapport à la gestion à un niveau ya primature ya mboka il a rien foutu. Bruno Tshibala bomi mboka oyo donc Sami Badi banga kutu asali mikolo mike mais asali musala makasi ko le quand même na Bruno Tshibala eloko ni ya sasa yo si omona Bruno Tshibala aki ata na mboka moko boye pona ko négocier makambo etali makambo ya RDC mona mboka toko te ndeko na ngai il faut ko ebelo moko wa Bruno Tshibala il faut pas aza vraiment politicien te parce que gestion na yenga gérer mboka a gérer mboka lokola moi lokola tokolo ba moto a pusu moko boye ako kumba kaka pusu ako tunaka mu client na yeke to cliente na yeke non te avenir eza place nini ne yango na Bruno Tshibala ikamote dina politique beta na makofi bebo te za makofi te za ne réalité ndeko na ngai Kamerhe mwana mboka Vital Kamerhe a moto a pusu te mwana mboka Vital Kamerhe ana bwanya ana maele ageri mboka oyo kaka bandi na mwana mboka Félix Tshisekedi te abandi na époque depuis Mobutu a travaillé na ba cabinet belé ya ba ministre belé asunga ki pe ba ministre wana lelo yo bazwaka pe eloko ba koluka a travaillé ndeko Kabila président de la République ndeko oui apesaki mayele bwanya ete alakisi na bandeko ya mopanzi ya PPRD ke ezalaka boye nde yango ndeko Kabila akomaki président de la République mokolo oyo ye alongwaki atiki mwana mboka Kabila yo monaki mwana mboka Kabila te ke non abandeko kokoso konza mboka te mboka ebebaki mboka kendaki lelo yo Kamerhe lelo bokolela ye na Assemblée nationale makambo ekoleka na Assemblée nationale au mwana mboka mabunda akosala soki ezalaki na période ya Kamerhe est-ce que ngeke salema ko comparer Kamerhe na Tshibala te Tshibala za lokola moto oyo aza tono eza vide ekosalaka makelele na pesi yo exemple mibale azali moto apusu akomema pusu amemi biloko il faut atuna moto ya memisi biloko na okendo tika yango wapi na destination nini akoki pe kobosana Kamerhe moto apusu te matondo mingi mwana mboka toko kubaka na mituna IDPS na cash na FCC bozali na kati ya mokonzi yoni ko wana pouvoir boko wela ni bon ndeko na ngai omoni biso cash tozali po na intérêt ya population ndeko même ata mwasi no na ndako soko obala ye soko moni ke mwasi akobima libanda akosala makambo yo lingi te okolobela ete ko interpeller ete ndeko obala FCC non na pesi yo exemple te olobi alliance te na ndenga lingala tokolobani libala te alliance soko interpréter na lingala ezani alliance libala ngo ndeko na ngai toko welela intérêt ya population soko tali que population a besoin ete à respirer yo komona te makambo ekolekana na mboka biso kashe tolingi ete régime na biso ezala régime moko peuple a se retrouver place oyo azaleli na mosala moke na ya kosala yo ndenge oza wana journaliste o envier lisu te
mokolo mosusu okoma journaliste lokola Mike Mokebai azaka sans position eloko etinda na akoma politicien na domaine politique parce que amoni ke na place o ya zali ako se retrouver te na biso siko cash to lingi ete ye a se retrouver moto congolais nyoso a se retrouver nde okomona ete yo journaliste okoenvier kozala commerçante o juriste akoenvier te ke osa politique po ete tango akozwa ba client na ba marché na ye akozala l'aise yango nde to koloba na lopoto to bengi état de droit lolenge okomemaka maloba na yo oui lokwa okufunda bato ya ngambo wana na komba ya FCC koloba ete bango nde ba ko bloquer mboka eke na liboso o yango owelela nkambo ya intérêt ya peuple FCC a kuboya mais na lobi yo si mona FCC ça 18 ans au pouvoir et si intérêt ya peuple nini oya sali mais bino ko tuba ngwa partenaire otambolelo ngona ko ndeko na ngai moto aza moto liboma to bengana kae na kati ya société te tozalaka na ye toujours pembeni to te tozwaka ye tosungi ye topesi ye kisi mpe akozonga mpe malamu mpe tosali ne mosala nde yango kashe tokosala tokobongisa moto ya liboma akolia biloko na fulu tozongisi ye tolakisi ye topesi ye bomoto nde mosala tokosala te ndeko peuple congolais ko se retrouver quand tango yo ko tetana moto ya liboma peuple congolais mais tango na ko traiter moto ya liboma mbala moko mosala pe ko salema te yo omona mosala ko salema te na mboka lelo oyo ba militaire ya PPRD nazana image na kolakisa yo ngo baza clair pour ba ke Félix Tshisekedi azoka bokonzité bango ne ba pesi pouvoir Félix alimaki 3e mwana mboka soko tali soko lande ba berego Joana ya PPRD omoni na mokili ezalaka mabe kozala fanatique ya moto Kabila alibanga te a moto Mobutu ayalaki alobaki ki akozala kaka mais lelo Mobutu lisolo sa nini esila kolanda kotala bato a PPRD nde ba koloba boye eza biloba loba nde kolobisa bango parce que bakomi kokoma na suka ya mission na bango bakomi kokoma na suka po ete bakomona ete mwana mboka Félix Tshisekedi akozongisa état de droit na mboka tala lelo bango bakosenga ba ministère ya souveraineté po ete bayebi ete soki lelo yo justice ekomi na maboko na bango bakosala nini bakokanga ba dossier oyo ya mabe oyo eza sensible mais tokopesa bango yango te mwana mboka bana mboka bazala kimia gouvernement ekoya ya malamu na JE na session extraordinaire ndeko na ngai na mokili ndeko na ngai même na Belgique ndeko pona gouvernement bima bazalaka pressé te basalaka te ndeko na mokili exemple mabeza la kate ndeko na ngai omoni nzambe tango avakela akela mwasi azwaki exemple wapi atala habite nazwa eloko moko pa mobali nde nasala pa mwasi ndeko na ngai na mokili soko ozangi kolanda nzela ya baninga mosusu otalandakisa baninga mosusu mwaye otambola liboso ke liboso eyali te ndeko bino bapanzisango bosunga bana mboka bolakisa bango ete ezali kaka RDC te nde pays ya liboso oyo esali plus de 3 ou 4 mois eza na gouvernement te bamboka ebele makambo wana esalema eza kaka na RDC te mais mokonzi ya mboka ayebi eloko nini akosala directeur de cabinet na ye pe azali Chevrolier ayebi makambo oyo bakosala totika bilobaloba totika biyokayoka matondo mingi tokokoba mwana mboka tomonaki IDPS na INC na parler du peuple kotelemela oyo ezali mwana mboka Janine Mabunda et puis la député na Kumba Chambre na Wesh lobi loleki PPRD ayaki koluka ko menacer même si j'ai été pour kinga na ko sala émission la papulus bazomisi bango masa sebeti abotoli bato ba moto ba keiti ba ko na base IDPS ceux qui ba polus souté mais to éviter les caméras ko na mboka
Lobby loleki Martin Fayulu na ba maman na cour constitutionnelle. Lelo autre ko sa mission ba maman ya IDPS baza na pays du peuple ba ko gama pour Jean Mabulu. Mboka yango ya pouvoir de Zouaki d'une manière pacifique. Ba contestation de l'école kambo. Ndeko toyebisaki tolobaki bona bana mboka lelo tozui pouvoir en même temps tokozala na pouvoir en même temps likambo soki esimbite toke na barabara. Tokosala système ya parti lokola ndenge ezalaka na Afrique du Sud. Ndeko soki likambo lelo yo député a simbi a fingi mokonzi ya mboka. Donc biso lokola to na pouvoir tokoki ko réagir te. Justice exacte. Ndeko justice ezali ko sa musala. Mais tango ba militant ndeko te ba militant tango ba revendiquer ba droit na bango ba taliete moto asimbi mokonzi ya mboka na bango. Mais akosala ni combien de fois bino ta kusimaka Kabila combien de fois ndeko tango biso traité de tous les mots ndeko Kabila simoketo ko solola et tumbate au traité Kabila de tous les mots bakanga binote ba militaire Kabila ba telemela binote na weshi kaka atelemi ne musique ya lobby ndeko nanga lobby loleki batumbi siège ya PPRD na Kisangani ndeko nanga na tunyo na lobby yo lobby ke biso to traiter to finga Kabila kanga biso to yobi Kabila bomi biso combien tango biso to ko finga ete me to ko talisa ye biso to finga te to talisa ndeye te biso to finga te biso to talisa Kabila ako gérer mboka mabe yo yobi combien bandeko yo moko ndengo za wana oyebi okanga ma combien de fois ndeko tozongi te ndeko totika kayere moko zala ka fanatika toyeba ka ete o toko sala ezanini bino nde bapanzisa ngoboko pelisa moto biso tango toko la tsaka ndeko Kabila ke ndeko Kabila oko gérer mboka mabe ndeko Kabila akotsa biso na baboloko ebele bakulutu nanga mingi oyo ba politique lelo baza so invité na bandeko mosu a société civile. Pona nini balusha oyo bakeye balusha ba filimbi eza pona nini pona ko talisa ndeko Kabila bandeko gérer mabe mais akangi biso ebele abomi biso ebele na époque ndeko awa na président de la république yo sio yo ki Fayulu afingi nega zo finga po biso to bando finga te yo moni ke bakangi Fayulu to bakangi ba bemba tendeko tolobaki trop c'est trop ye afingi mokonzi mboka alors justice mboka pesa akate ba militant bokei ko sala ndeko na ngai ba militant ba revendiquer za ba droit na bango ndeko avant opesa bune loko moko bo opesa ngo poids makosani boke bo soutenir mokonzi na bino eza mabete epekisami na mibeko Bokotamu na coalition a boko kanate. Ndeko na ngai ndambe balobi ya PPRD bino na bango bokobomana. Ndeko na ngai likambo nyonso ezaka na ebandeli pe na suka na yango. FCC na esi na ebisaki yo na ba émission mingi na ebisaki bala mboka Kabila za lokola soso oyo azaki na bomo bakati motu ako tepaka poete asa nini azwa esuvi moya azwa vie ezate tokoyaka obena ma moto swa tokotala kate ndeko tokopesa mokonzi ya mboka raison tolingi ete kaka azala mbala moko na brutalité ndenge Kabila azalaka nango ata koloba te mama ndosa makambo ya mabe na kosenga na bana mboka oyo balandaka biso nayebi ete sango ekopanzana na bareseau sociaux bandeko yango nayebisaka bino bajournaliste mokolo mosusu bokozikisa ekolo Congo mpona bikomakoma na bino bokokoma na kosenga mingi na collègue na yo vraiment a essayer un peu rectifier article oyo ya uti kokoma wana titre auti okoma biso tokoki kodefendre Mike Mokebai ata mokolo moko te likambo eza ya FCC ya Mike Mokebai na ndeko Godin Mpoi wana ezali masolo ya bango biso INC tokotika kodefendre mokolo moko te ndeko Mike Mokebai na ba bêtise na ye ndeko Douglas ye atika kodefendre Mokebai te
ya lobelaki na sens kaka ya ndenge mibeko ya mboka constitution mboka ezaleli. Alors bapanzi sango botie titre bolobi ke INC zo défendre Mike Mokeba, c'est faux. En qualité ya cadre ya INC pe nazali mokonzi ya Douglas na kati ya structure oyo azala kati pa na ngai yango na eko sa intervention oyo rapidement pour na kolakisa baimboka UNC ekotika jamais ko défendre Mike Mokeba. Mike Mokeba n'est pas membre de l'INC, azali ni membre ya plateforme ya cash, azali pe moko na bisote na kati ya INC to ko défendre yete wana ezali, c'est une fausse information. Na kosenga na baimboka to talaka pe titre kaka te, to talaka pe contenu eza na kati. Mais ce qui peut vous dire contenu yango okomona ke mwana mboka Douglas a défendre Mike Mokeba ite atalisinde mibeko likonzi ya mboka ndenge kendaka mwana mboka journaliste. Donc nayebi ke biso bai politique na presse to ko pesa ngondo na te na quatre pouvoir au monde. Donc le sakambote matondo mingi na lolengi penza oibina ko tuba biso mwa litonga na liso koloba ete to kokomaka bikoma koma lefe ko sa makelele ko sa mamote tozaka likambo ya contenu na contenant pour ali bi okufanda kana contenant contenu boutique yango yango na simba ka pe contenu yango na yebisira bandeko na bana mboka baata la pe contenu na kati et talisi ndenge nini donc tous ensemble vraiment bandeko journaliste bato a presse na tout molibinote na lobika ande musolo nga na muto musolo pona toyeba ke boke ke muso. Merci matondo mingi. Eshima, votre magazine qui bat au rythme de l'actualité. Une réponse à vos besoins en information, un éclairage dans divers domaines. Impartial, documenté, instructif. Eshima au cœur de l'info. Retrouvez la nouvelle édition. Exclusivité. Joseph Kabila, une vie pour un empire. 4e président de la République démocratique du Congo et 17 ans passés au pouvoir. Pour y arriver, Joseph Kabila Kabange a incarné la stabilité et l'autorité. Imprévisible, tacticien et fin stratège, Kabila ne laisse rien paraître. À travers Kabila, la RDC a trouvé quelqu'un qui lui ressemble et la défend. FCC, l'art de perdre la présidentielle pour tout diriger. Province, développement du Kasaï, Dieudonné PM, tout au côte, le profil idéal. Son objectif, faire du chef-lieu de la province, Chikapa, un puissant carrefour économique. Découverte, Janine Mabunda, une femme d'exception au perchoir de l'Assemblée nationale. Focus, Gaston Moussemena, l'homme et ses traces indélébiles. Politique, honorable Kolungu Douk, l'homme qui porte les espoirs d'un Kwango valorisé. Bailon Gaïbene, le bourgmestre qui a relevé des grands défis. Géostratégie, RDC de plus en plus convoité. Institution, Jérôme Kitoko et la réforme de la Cour de cassation. Nation, Henri Thomas Lokondo, une liberté de pensée qui choque les idolâtres politiques. Interview, politique extérieure selon Jean-Pierre Alumba. Économie, Gopas, un éléphant blanc choyé par la RVA. Retrouvez l'intégralité du magazine Eshima dans les kiosques. Eshima Magazine, un nouveau standard d'information.